Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotelisa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe to loba tolakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda emission na biso ya Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo na tango oyo tozali kopesa bino basango oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Bandeko babolingo na tango oyo tozali kopesa bino basango na oyo etali mboka na biso République Démocratique du Congo. Bandeko lelo bozali komona ndenge bato bazali kobeta moto de gauche à droite, ba mosusu baloba ete il faut tosala ba marche pona kobotola mboka, me bazali komosana ete Joseph Kabila azalaki eli démocratiquement na peuple na ye. Bandeko babolingo lelo bato ebele bazali koganga ete Joseph Kabila azali mopaya. Tolingi ba election na ba paya te, ye lokola azali mopaya. Il faut abima na mboka po ete biso tozwa mboka. Me, ba makambo bozali koloba, bozali kobima ba zomba kaka sanke bomi yeba. Bandeko babolingo, po na nini tolobi ete bazali kobima ba zomba sanke bomi yeba. Parce que, bango bazali kobosa na ete ezala bangbanda oyo. Bazali kobosa na ete bango moko basi ba rekonetra ke Joseph Kabila azali mwana ya mboka. Na bazi ete ba mosusu bakoloba ete makambo nini mama Rosalie oyo azali koloba komi na liboma mokolo nini ngbanda rekonetra ke Joseph Kabila azali mwana mboka. Me nazali koyebisa bino ete ngbanda rekonetra ke Joseph Kabila azali mwana mboka. Bolingi bozwa eyano. Bon, nakopesa bino bandeko. Tango Joseph Kabila basalaki ba election ya mbala ya liboso, tango bango bangbanda na ba Jean-Pierre Mbeba bazalaki na espoir ete bazali kozwa mboka. Bandeko, soki yo yebi ete ozali kosala election eke moto wana azali mopaya, directement okoki kotelema mpona kokonteste koloba ete nga nakoki kosala election na moto oyo te mpo ete moto oyo azali mopaya. Mbala ya liboso ntango election esalami, bango nyonso tu bandimaki yango mpo bazalaki dako ete Joseph Kabila azali mwana ya mboka. Pe tomonaki na ntango wana te moto alobaki ete hey, ba election kozala te mpo nini tolingi kokende kaka na ba election na bana ya mboka. Bandimaki yango mpo bango bakanisaki ete Jean-Pierre Bemba akoleka. Alo na ntango wana ntango bango nyonso tu bandimaki election wana na kati ya legitimité bandimi mbala moko ete Joseph Kabila azali mwana ya mboka pe Joseph Kabila azali kandida na mboka na biso, donc il faut akende na ba election na Jean-Pierre Bemba. Bomoni place esika bandimaki Joseph Kabila
5 ba miyeba. Bango bakanisaka ete lokola lelo bazali koganga ete Joseph Kabila azali mwana ya mboka te, nde bazali na raison. Me bazali koyeba te ke makambo ebele oyo lelo soki balobi balandela yango ekokanga bango 5 ba miyeba. Ndeko Congolais, pendeko Congolaise, yo kama kambo tozali koyebisa yo. Moto oyo bino bozali kolanda lelo oyo azali kopesa bino ba intimidation oyo ke Joseph Kabila azali mwana mboka te, me tozali koyebisa yo yeba ete moto wana asi andima na ndenge ya legitimite ke Joseph Kabila azali mwana ya mboka Congolais 100%. Po ete tango Joseph Kabila bakendeki na ba election bango nyonso, tango wana tomonaki moto moko te akendeki kosala mobulu na ba première election po ete bango bakanisaki ete bako réussir. Alors boni lelo bokomi koloba ete bolingi ba election te po ete Joseph Kabila azali mwana mboka te. Bomoni teke na ba biloko ngbanda za komema bino ngulungulu, bandeko tozali koyebisa bino ya solo we. Biloko bozali kosala ngulungulu ekoki kokutele pe ngbanda na bino wana cher ba fieti ye a rejoindre Jean-Pierre Bemba mpenza na CPI. Po bino nde bozali lokola ba vengle boza kolanda ngulungulu me boyebi te mibeko ndenge ezali kotambola. Ndeko lelo soki ngai nazali na kati na ndako bapara nanga baboti ngai eke namoni papa mosusu aye na kati ya ndako na biso, papa wana akomi kopesa mibeko eke papa wana alobi ete ngai nazali papa na kati na ndako oyo. Soki ngai natiki papa wana azali kopesa mibeko navandi kimia seke nandimi ete papa wana akomi papa na ngai na kati na ndako. Me mwana oyo akoyeba ete wana azali papa na ete akotele mambala moko mpona koproteste. Tango bango bandimaki na ba election ya liboso Joseph Kabila comme candidat bazali kombosa na ete na tango wana nde baseptaki ete Joseph Kabila azali Congolais 100%. Eske bayebaka yango? Ata presse Congolais moko interpelaka bango te mpona kolakisa bango ete bozoba ndenge bazali kotambola na yango. Vraiment ezali pasi pe mawa. Alors yango wana tozali koyebisa bino Joseph Kabila ndenge azali wana lokola peuple apesaki ye pouvoir démocratiquement na ndenge ya mibeko akokende ti na suka ya manda na ye ti ba election mosusu ekoya. Alors oyo nyonso makelele bozali kosala mpona koloba ete Joseph Kabila tolingi te, bozali kosala makelele ya pamba, makelele ya wenze. Ndeko mwasi pe ndeko mobali, yo moto bazali koya kozwa yo ngulungulu ezali pasi pe mawa soki ozali kososola te. Parce que soki lelo batuna balobi batuna ye ngbanda azali kosangisa bino lokola bangungi mpona koloba ete bosala boye bosala boye, azali kosala yango na bazi ya nini? Parce que motuna ezali kaka moko. Soki ngbanda ayebi ete Joseph Kabila azali mwana ya mboka te me akende na Congo akende kotalisa bato na Congo verite, mpona nini ye abombani awa azali koluka ba inosa po ete bakende kosopa makila na bango? Hypocrite comme il est, akanisi ete bato nyonso tu bazali bazoba. Epui tozali koyebisa na bino ba Congolais boyebaka yango oyo nyonso bazali koloba libanda ya mboka ezali ndenge wana te. Bandeko bato ebele oyo bazalaki na badute oyo bazalaki ya na poto mingi bakei Kinshasa pe na retour na bango en tout cas bafelicite. Balobi bandeko makambo oyo toyokaka na mosika
ebongi malamu koma na mboka pe omona. Ndeko mwasi moko alobi ete ba makambo ya moni akamwe. Alobi ete andimi teke soki kaka tolingaki totikala na republiki ya na deuxième republique, ke tango mosusu babiloko tozomona lelo tolingaki tomona yango te. Yanga nazokoloba ete Congo ezali benediction de Nzambe a faire partir bato wana po ete lelo mboka na biso etongama. Papa Roger na pesi yo maloba.